copine boyoka toke na okaboy parce que tozana besoin ya batu nyonso balingaka makambo ya bien basabone po basabona kaka babi Congo Amérique TV awera te nada za pona nga batu na nga nyonso balingaka nada baosabone po basabonaka so lingaka nada te yo moto oyeba mpona okatoma kia likolo nango kwei po basabonaka bakemba bosabone massivement na Congo Amérique TV yango nde chaîne na biso mikolo yo base soki bolandi bokomona donc makambo ebele na kati Congo Amérique TV bosabone massivement de soki bolandi pene bokokuta information correcte so ko dife pesa bino makambo kofunga na vie po ba actualité mokindi zo tambola vraiment base yango na tola pété c'est bon, yo bando ça fait évangélisation en gâte. Madame même que dans la c'est Anna. Quoi yo Dibula, allez na ça évangélisation na c'est Dibula. C'est mon frère, maman lo bana fait. Non. Et où t'as pas nzambe aso? Mabanga et peu où t'es pas nzambe. Nene to d'évangélisation on appelle son mbongo ba pesi biso to kota malio. Et ça offrande église, tous ces offrandes ya yo. Donc ça non ni. Mais on ça la gêne. Gêne ni. Yo je ngana gêne kaka na kufa. Nzambe na. Kimsala nzambe wa bino. Non. Attends nani Isaac batambula ko ete na sala. Toki Isaac za pute loko sala kunubana ete papa sala. Yo tambo nanga meru kwa nsondeni. Na ko encourager les mal, c'est on continue la bêtise. C'est là que ba sert au botambola, on va ba molimo moko, nde ba otinda yo, on a jeune mbongo offrande ba peso le kota na église yo ke kota malewa. Te mbaka ke mbongo offrande ba peso et pour que l'église ozo ke non hôtel. Te wana simba te, on est capable au kota hôtel. Poinité. Poinité. Parce qu'on t'a mamba samela neni. Et bon on hôtel nyo se fona kota, et fa na ka yana ke na mwasi. Hein? Ba Isaac bakenda hôtel te. Nena yebeli yo. Ba soni ka futa bakenda hôtel te. Tika pa. Oh non, yo tambo suna ngate. Davan oyela nga pe bible na ngai. Oyela nga bible na ngai. Oyo zungsangwa. Kende pa na bino ngano to kabwani luba basa so permutation. Yo te ya pa na nga pe na te ya pa. Ba na ngote ba tu ba na bango bele ba ser ba ebele ozo moko bo banote ya bino mbale. Ngamongo yo il faut na ke kopesa sa rapport et évangélisation. Je crois que toyo kani. Ngwana to kenda ote ya na Ethiopie kuna. Ba pesa biso malemba ya pilipili. Et comme ça on église. So me mena ngo balek no ba tumba ba kamde wana ba komo otira ngoti. Hein? C'est gangate pour c'est gangate. Na fima na kombo na Yesu. C'est gangate. Ou m'amener comme ça non comme on est bossé là nzamba. Na ok tie pas tambulu. Yo ka frère aso. Na ok na tie pas tambulu ko no pesa. C'est la côte ça ba comment ba sala nzamba na buzoba. Buzoba ni. Yo frère solo. Te ya lukuta. Frapper. A frapper ngana ni. So comme ça sala nzamba bo frapper. Yo ba to continuer nzamba bo frapper yo. Et puis on a occupé sa rapport que yo lelo génété et puis on déclaré mon amalé to kota nango. Bon il y a offrande ba pesi to kota normal. Bon amalé to kota nango offrande. Oyebinga bien. Merci. Nga yibi yo bien. Ta ibola kusaka na ngate. Benga bien. Na domengo bien kusaka na ngate. Apporte ni. Yo moko. Saba no ba ye musala nzambe siko. Bazo nga usaka na ba. Nga na ojeba kate. Ozoyuka naza kojeba kate. Mambo sala nzambe likolo bwe kwani. Naza moïse matuta te. On a expliqué au bon ko gango pona ça. Ya ko expliquer bien tes frères de corps. Toi tu pour ça l'évangélisation. Moi on va pesi au front. Oche Bible. Na che Bible a te. Yo ngo. Mbongo ba pesi au front. Un frère de corps là dans. Mon va pesi offrande d'évangélisation tout ko ça là. Dans un état de gêne. Mbongo no lena ke ko pesa mon rapport. Frère moko atalobi na ngai to kote la ngo malewa. Vous êtes poli na ja papa aux autres frères. Oh, dans l'état nini? État de gêne. Dans un état de droit. Ba ministre ba dans le gouvernement état de droit. Ba dia raté. Taba buruku meso
mkonzamboka nommé tout ça. Beaucoup fait l'iné. Toi c'est comprendre tu n'as pas fait mon évangélisation à côté na malewa. Ngana sala ngote. Na ke pesa rapport na ko. Oyebi banki mobo ezaka connecté na lola. Ezambo manzami. Biso to abana nani? Ngama mwana itali. Tuni otoloba to abana nani? To bana nzami. Yebi sanzami bani ba. Te ngai mama mwana itali ngati. Denis Lesikutu. Papa moi uta poto uta Londres. Ata porter monnaie magie, ma pesa Denis Lesidim. Denis la zo ngwa dia. Siko ngana uti osamsa, na tem sa nzambe. Mais tanga na sophonie, mbongo mabe ezate. Nyonso soki esala merci Saint-Esprit. Soki esala musa nzambe, ya mabete. Boza nzambe. Te yondo za nzambe. Omwete zo tambwa ni na tolo. Za nzambe te buzana nzambe te. Yo pe apote. Kimoyibi na biso to sa ngona mayeli. Otangi classe te. Nyonso ya tozolia bano mbongo ba comprendre yo. Kona ukinjana lubate. Yo lila kanzala na agino. Sibi wa verser combien na te na wenze wana. Et puis ba réclamer la wenze na yo te ya ka verser moko chaque jour. Église wenze te ya batu ba kabila nzambe yo te ya repentance. Est-ce quoi mayeli? Oh bon na te ya repentance. On dit ba enlèvement ça ma wenze donc muto akei matiki biloko na ye. Ya na sens. Et bon yo yé pesa leva bwimbo eko. Comment on c'est la parole on a visionnaire. Yon doza visionnaire. Siko, ozong c'est la maloba. Ah bon adana na zadele de temps yeso tuna ki ozawa. Nzamba tuna ki ozawa ba fungse ke malbate. Donc yo za pour en manquer ngai. Il n'a manqué yo te entre nous. Hein vision. Na go salonko, na longo le place mon atindo ka place la délivrance. Na seli la matete 15 bana bandoki 100 000 là-bas. Et puis au soir na zéro. C'est on a comme dérouté. Tika to même c'est réputation. To le ba des mois vendre na tolo. Tika. Kende yo ke non. Ebo so mi biloko na kati frère. Yo, o sanzete na ke na kati. OK luga. Oh vision. Na comprendre lelo na lotindo tomo tomo bizarre tu akati nga ndoto ntanga benginga Deborah Chisalo Deborah Chisalo wana mwana matete ye muntu akati nga pongi tanga benginga Dadi kisi po bana matete wali ko simba kisi nini kisi simbi kisi mais simbi kisi le retour yali akomi bibenga ye okobenge Deborah Chisalo soit okobenge fakwa kasi moni fakwa muyibi déjà ne muyibi ya banda kute mais okobenge fakwa okobenge Deborah Chisalo maniza code comprendre ndabenga mais faut éviter bato ba kombo bongo ayo za mosala nzambe bato ba mono tamona moto ba benga fakwa tenga na mosala nzambe tenaka mosali nalinga ko betela ngotolo tepo omoni 1 Thessaloniciens 27 43 1 Thessaloniciens ouais 23 47 15 12 et le belo ngwe nabi 1 Thessaloniciens oui 14 15 13 12 et le baboy mutu nyonso abetela nzambe tolo nzambe bimaka kati na ye e mutu nyonso amikitisa betela nzambe tolo te omona nzambe na kati na ye est-ce qu'on dit ma mobo Saint-Esprit tobela Saint-Esprit kota Saint-Esprit pe kotite nzoka bo Saint-Esprit va non pas fali pona nini oyoka fali oyemba banzemo ne maozangisa moto afali moto wana azwaka euta Sodome na Gomorrhe s'il vous plaît maman oza tozwa esika opona mambo ya nzambe bozolamba bafumbwa a bato basambela sola fumbwe komo déconcentré bato ndeti papa mokwata tozosambela tellement sola fumbwe banda okota kuna nazoraraka nazotelemela fumbwa papa ozotelemela demoto nini azongi na sujet
papa nga problème na ye lakeza ya badeborana ngala yaki makambo na ngai bon nabengi kaka frère donc po tofanda na bango lopango moko akenda poto frère yango nde abengaki ngai ayebisi nga ke mwana na ye donc conclure quand que mwana aza posséder le milimo mabe parce que makambo mwana osala bagissement mwana réponse à mwana azalaki bongo te du coup mwana abebi bango mwana oyoka lisumu mutu te nde bajuge bon mosala nzambe asambela mpo na ye me basala nzambe nyonso oyo baoluka solution eza te nde papa wana alobi keno tellement tamboli mingi mosala nzambe oyo akoreusir kobimisa milio mabe kati ya mwana na ye afaire voir essayer. Sœur Naomi, eza orgueil te. Omoni na Congo oyo. Na Congo. Basala nzambe oto bonde la peno sentir que mon bébé no bomona biso wana. Mais na molimo toza su wana te to comme na lola to discuter na nzambe. Papa pourquoi boma Sodome na Gomorrhe? Te ma beza na makasi. Non papa, faluti kango. Donc 8 ans discuter na nzambe. Toi ka mi balé na Congo. Eza ngai na berger Mukwata. Non Mukwata no mona na ba rencontre mon spirituel a créé ba désordre. Neti Mukwata son habitude spirituellement a na relation bien te na Paul ondima. Non ndima papa yokina. Ozomona eza mabete yebisa bango ba na mwana. Ba be action de grâce de Jésus alina no eza $1500. Mais so ba conclure penza ke milimo ekei mwana pena zongi nde ba yeba mwana. So bien nga la prière par rapport à niveau bon. Peut-être pas 1500 no lobana. Balang na ko lobana stero. Yo mo sentir dadi na lobango te. Kasi dadi ba on ba bi so penane mwana biki nde mutu wana okende poto. Ishire boshe. Molimo ndeza apprécier. Na kosa ela ngo papa ngo na voice. Non pour nanine. Kende ngo zolo ba déjà ba la. Problème te. Aye ba déjà que et activer quand so fini bisinga tande tu va théâtre ba action. Ah dans le monde ba théâtre. Ouais. Papa, ngai Thomas décor kamba Naomi. Parfois on doutait que zanga faut ba que mosala nzambe na kuna tina na lo ba kombote. Non c'est le cas moi loko musicien. Rebo Chatarabo. Ikabro c'est Tarama Chatarabo chez Ikabro Chatarabo. Rebo chez. Histoire. Fais. Merci beaucoup, papa. Bonjour. Bonne. Ah, ok, merci. Vous me liez. Lembi. Ok. Vanda tout sur la race. Sobre kasina na gamoni na kei nanga. Comme ça so na solo na papa wana. Dege bamba oloba ngana kele ke ozwa mwana. Ok, bonne té. Banini bapia kati faut avoir une intimidation mais yo sans la famille linga côté action saliso lelisi on kabwe na famille bateki on na mabendera c'est Naomi nadi mel suki opebe ta batma ba ko batwa frère tika eboy na esa dadi na kati tika eboy batwa ko imandeti na tika eboy mama likolo na sebo eza ya kufa abatela ta likolo dadi na sikio kasi ok merci foi debout d'intercession lokuta kuna papa unobini na yoki ozoyima bato ebele bazoya église bazozo badelivrance baguérison bazokende me yo awa tokipaka yo te frère oza motema mabe yo oza moto obetela basali ya nzambe libaku vanda na onye yo soki oloba o badelivrance mpo baninga mosusu me yo baokipe yo te est ce que yo makolo na yo eza makambo ya prière to eza vitamine B1 yo oza mutu kolobisa mama na tata na yo te baveyaki te mpo ozwa polio yo oyelanga makambo basujet de prière babondela mpona bato babondela mpona makolono yo ndimi makolo ekobota su mosungu moni olekisanga ata na présence nzambe nayoki ekanda ata oser oyo debora azoloba frère debula oloba okipe ete omonaka te na raisonne naloba yo osala baprière ya olala mpo bagenu na oso ofukami eza considéré mpa nzambe te yo eza genu ya malonga olobi nini
na moi oza likolo médaille de oleki nga nazanga se yo ndo matianga likolo naye awa dadi nazocomprendre te likolo nazolala bien te dadi dadi nazoluta bandoto moko bandoto nga petit fort bosana tikala na ndoto wana me otala esuki bokulu wana eza nzambe omoni so ozolota ndoto moko oyoka esengo oyo kaka mpo ozotikala na ndoto eza nzambe mwana ovima obeta na ekipe okoya Barcelone abeta okoya na bareal de Madrid nalobi yana nayebi se frère wana alenda nzambe omeme mosika abeta na ekipe minene ozomona yo mpe fo tiaka ye na prière fo abeta na ekipe minene ozoloba na frère nini nga mutu nazoloyebisa ngo nga mutu naloti naobeta na ekipe na Barça kuna naobeta basala discussion ya transfert na ngai sikoyo nakoma omona deja baninga batia signature deja ke nde aboye fo abeta na Barcelone mutu azokoti nanga millionnaire Messi Barcelone bainfirme mpe koma Barcelone infirme est-ce mona ngwa soki eza Barcelone biso nyonso totalaka ya bamessi ya banini naloba frère oyo mte ya mabe mpo so olobeli ngai nasambela ndoto wana ekokisama na omona mte ya mabe wana ndeti naolekisa ta yo na Barça yo moto obengama mpa nzambe te na ka oyo so nabengama na mibimisi mpa nzambe yo na Barça kufwa mesi abi na obeta te frère oyo abeta namoni nyonso wana ozoloba namoni basedele na frère tie esprit na maboko bosala makolo espoir nanga ezali touche yo ezali touche yo nini espoir nanga ezali touche yo ezali pa na yo ezongisa espoir pa tata na okasi so ozalaki motema malamu nga oloba na miloti ata na ekipe ya vole mpo kuna bando obetaka baye na maboko so yo oloti place oyo obeta na makolo oza na makolo ya malonga te bandani ya obetisanga libaku na yo amuta stratégie ezotelana tando ozobongisa makolo ozokosa motu na lisolo babando ozelaka yo kaka na baksale ta ezoleka elo ebomba oya pantalon juna otyolo esprit namona nsima wana so tokuti bafide te kuna na mwa nzambe me apengwi mpo na bembe noniamo Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Tellement pesa biso kilo. Amen, amen. Amen. Na butu na lali te bandeko. Na lali te. Naomona bandoki. Nazomona bandoki bazoya. Bandoki baobangisa nga. Na bino banga te nazana. Nzambe. Pendant na banzo ganga kana obelela. So naomona ndeti baokanga. Fox na nga mona okokate na zui téléphone. Kozana nzambe ya bien. Na kati ya vision na zui téléphone. Na bengi mukwata. Téléphone sonné apôtre yambate na silika na ndoto. Tena teki na siasa. Ochana charge. Faut signaler ka. Des apôtres problème mususu zaka is automatique. Problème mamu ba bengi iso to aya nzambe. Nzambe. Nzambe la singe belé. Na mona sert abali na Australie. Alléluia. Na mona obali même tongo bali ya mundele. Nzambe opeso libala bien. Alléluia. Mais c'est nzambe opeso pe libala bien. Alléluia. Umele mbala bokabo na ki invité pour munene. Amen. Amen. Nzambe aloba ebele pona yo. Tika mibala bato. Nzambe aloba ebele. Nzambe aloba na biso tika mibala bato. Wana semence mona kati no. Na mona na mutu no bakomi Thérèse. Na tuni Nzambe elakisi nini? Nzambe alobi e tata mwasi no my God. Abala libala deuxième bureau. Et pendant qu'il a comment qu'on vivre un bal wana so ba attaque. Et bah pesa ondoi. Amen. Quand on a semence, mobile ya yo moko yate. Ka deuxième bureau. Ya moko déraciné. Amen. Lelo.
Donnez la prière mon spécial. Non seulement to sambela la rose, mais to sambela pe pour na ba vie na biso amen. Amen. Vous allez concentrer. Rebo chata la boche. Le bas mon quoi sika. Chikabara kondoro ya mama. Oshi. Je sens la connexion spirituelle. Je sens le Yoka, Zamba bina lobe la bina. Yana makambo ningeleka. Yana makambo nzamba ocha. Zamba dote biso ba capacité spirituelle. On a biso ko pambwama. On a ba voyage. C'est pas que non on a voyage. Non on a barrière. Yamo waka moto. Naka diable. Simba grenade na yo. Simba grenade. Tozo tene mutuka tozo avion so to komdi. Simba grenade na yo. Balobi touche ses comptes. Kata mutu. Kata pour son mamas. Kata mutu. Wakela diable. Allez on a la sœur. Poussé. Au telemi, au tala diable wana. Diable. Azika. Sala lolendo. Sala lolendo. Le beta mabo. Beta mabo va bonne. Oh! Ça la concentré. Ton musique contre ça la service. Ton musique bonde là. Non mon limo ça avec ma casse. Papa na etant atinda kié. Alobi moi a possédé. Moi no afanda ka bo sentir ana ba démon géant. Le no yebi sabino. Lelo ezalelo. Lelo so démon géant na imité lo bangana ndimela yawe. Soki démon na tumbi ete lo bangana décor. Apôtre Nzamba ebisanga na ebiso. Ozala makambo faut déclarer pour na moi non. Amen. C'est Naomi. Papa. Ilustar. Maman Déborah. Tozala awa. Tozala concentré. Zala concentré. Oh shikabara. Donnez la Jésus 3 fois. 3e fois to bête maboko. Moto ezopela a délivrance c'est ça. Amen. OK. Jésus. Allez la moto. Yoka, service yango. Moto déjà côtier. Moto côtier. Loba ozo sentir. O sentir mine. Loba non sentir moto. O sentir moto. Le loi délivrance na yo. Oh bima. Oh bima. Ouais pas vinu. Bima. Oh bima. Professeur Azozika tete que nous sommes baillés tes sens. Tout baillé. Moto. Fire.
Moi c'est Yamoye. Je sens le Saint-Esprit. Rebouchata raboché. Okabraché. Raja de Casablanca. Ikabroché tereboché. Obangate. Nzambazali. Ana contrôle makamu nyonso. Ozanani. Motona lokuta. Ozala concentré. Nebisibino makambo eza minene. Papa mukota. Bobangate bozala concentré. Bobangate. Boloba Nzambe apotre. Nzambe against Mawete. Boyoka. Naoki Nzambe kolobelange loko moko est important. Ngana yoka ke pina respecta kanza. Mukwata. Zamba bina ebiso le kaliboso. Yondo ko bunda etumba oyo. Rebo chataraboshe. Ika broche terebo. Le kaliboso. Yondo ko bunda. Yondo ko bunda. Bunda. Les faits. Oyo nyonso ozali kosala ya lipamba. Ata kokosa bene babuku ozala kosemba. Okolonga biso ata moke te. Bino banani? Nali motinda mongo nali kaka moto ayetinda. Batindi ngai naya kobikisa mwana mwasi oyo nalonga biloko wana te. Longwa, yo boya bitinda te. Fanda nie. Pwani. Makasi na ekokani na oya biso te. Bino banani? Yo nani? Ngai nazali représentant légal ya Satan. Lokuta moto na soloka. Papa, yoka na ebisa yo. Ozali na groupe na ngai. Nazotelela. Yoka bozala concentré. Eloko eza te. Iloba. Ngai moto nali kodefise bino ndenge bozali. Yoka. Papa, oza moto na soloka. Nazobelela yo suko moto. Ekotumba yoka leso bundelaka nilon. Papa, banga moto nazobelela. Soza mutamayele kokima. Na monyo so résister. Mukwata. Délivrance eza processus. Eza etumba monene. Lelo eza lundi. Mardi pesa. Mercredi pesa. Jeudi pesa. Tozo mabanda kutu samedi. Zambazali, tobelela moto, le feu du Saint-Esprit. Moto o Eli abelelaki, tobelela, totumba, tosikisa nyonso. Au nom de Jésus, le feu du Saint-Esprit, le feu du Saint-Esprit, tosikisa. Misala Mama yokangai. Yo zali ya Nzambe. Gloire à Dieu. Yo kozali ya Nzambe. Au nom de Jésus. Yo po ali ya Nzambe. Kasi mibali wane bali ya Nzambe. Amen. Bazana groupe na ngai. Amen. Bazali ya Nzambe. Bakosaka bino se kokosa. Oyoki ngai. Kasi na ngai nazali kobanga nde bino. Kasi nazali kobanga mibali wana. Okanga masina Seigneur Jésus, merci Jésus, merci Seigneur, merci Seigneur, merci. Jésus délivrance au nom de Jésus. Papa, pardon, votre corps distrait, bon distrait, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Seigneur Jésus délivrance au Kangola copine boyoka tokena okaboye parce que toza na besoin ya bato nyonso balingaka makambo ya bien basabone mpo basabona kaka babi Congo Amérique TV awerata te anadaza mpo na nga bato na nga nyonso balingaka nada baosabone mpo basabonaka so olingaka nada te yo moto oyeba mpo na okatoma kia likolo na okwei mpo basabonaka bakemba bosabone massivement na Congo Amérique TV yango nde chaîne na biso mikolo base soki bolandi bokomona makambo ebele na kati Congo Amérique TV bosabone massivement de soki bolandi pene bokokuta bainformation correcte ezo koedife mpe ezopesa bino makambo ekofungama na vie mpo oyeba baactualité mokili ndenge ezotambola vraiment base yango na tolia pete